biso vérité. C'est ça. Tala. Cause à la Congolais ça li souma. Na lo bango majiski. Mama. Makambe tali pays ba bongi ça soki ba intérêt ba tché. Muto zo futa mapona makambe tali pays. Bongi sa place on na quartier po zo lokumu kena air na ngande makambe bongaka aboya. Tu le ko ta ba singa na kaluka e fanda na ba jin. Ko mo kisko zo engagement ko misanga lobby. Komenga na liete menace la lobby sanatonda. Nzote kokota na manka. Ndio mona e ya prière mingi makufi. Yo motolingo eba histoire ya mboka. Tala Lumumba Djoka indépendance ya bandaka ngo depuis 58. Première table ronde. Système ribo moka kendaka te poyaka table ronde économique te. 59 foyer ko kenena table ronde économique. CNM TV okomona historia l'intégralité. Oya yebake seulement ko ya linganga te afanda atiaka magazine erima 76 a jo telemela Mobutu. Biso toyebi 83 pour maréchal Salemaka pour makelele par nani Lourdes Bururu premier ministre Sapou Karibasi Bourgmestre sa commune depuis 84. Yoringo mona historique yeba yango CNM TV innovation CNM TV makambo asika Rianja CNM TV Rianja CNM TV Mpombe Oh, ba petit, allez là, bah comment bisala tala. CNM TV, comment bilakisa, la kisa. CNM TV, c'est moko. CNM TV officiel TV. Ah, biba toi, comme soutien. Ah, bah pour misuboye. CNM TV, eko pico makambo solo. CNM TV, eko simbali sembe. CNM TV, eko pico théâtre la solo. CNM TV, eko ça ba gag ya solo. Ah, CNM TV, kata bangoli sembe. CNM TV. Si pas bango limpombe, CNM TV akati, kata, bao, bango limpombe. Là toujours en forme. Récite est ça obligatoire dans mon toutou. Ouais, mutu. Récite est ça obligatoire même na banyama. Voilà. Est-ce que yebi? Voilà. Si quoi modèle à utiliser les récites, faut parce que technique de guerre c'est la récite. Récite sur mes mains mabé et décevoir Rio comme si et trahir Rio. Or zoa qui na ndenge alingera que ça na te. Récite eza nzela ya bikila. Photo sa bikila récite pour comme ça na suka bongo zo 5. Nzela récite faut priver bisengo mususu comme le bandeli boyango. Voilà. Pour pesa nzela récite va valeur. Er comme na suka parce qu'on récupérer makamuto tikaki na nzela. Voilà. Récite, tu vas comprendre. Voilà. Récite est ça, mingi, na mokili. Voilà. Récite est na lola te. Est-ce que vous comprenez? Voilà. Récite ya lola est ça ma kambetali molimo. Tout ça on zamba sengi abatela yo. Timkola suko kota lola. Tamba na ndenga tindiota otambola. Éviter banzela o elingami na nzambe te po mona bokonzi na ye. Mais na mukili récite ya mukili za makambetali nzoto. Ah bon? Oh, bate ya bino vérité. Na kende. Place wala ndesiko faut expliquer biso bien. Yango loko na zolo ba patu ba comprendre. Voilà. Omoni nga yo na chamisa piboy. Voilà. Mais nga na kati na nga na mi balé na moko. Na bimi moko po na kolonga nga. Mais nga mo na kati na nga na za na mi to mi balé to so bundela moko. Comment ça? Merci. Nga ona oloba bozo mona. Voilà. Maboko zo bouger oya libande pesa nga resona za na mukili. Mais nga oya kati nde na kolongwa mko oyo kolembelali nga na longwe. Yango ndeke ndo pesa rapport na lola otambola ki malamu to mabe. So batu mingi ya mokili ba pesi confiance makambetali nzoto baboya ya lola. Or oya nzoto esengaka normal ok na banjelo esengi. Soko moni clair te na kolia okokota nonda kwa ngango simbikisi. Pona nzoto za kimia. Mais obebi sali oya kati kotoko kende po tosi ya mukili. C'est trop fort. Sur place tu vas éviter. Tant que tu kende malembe, el atike koela biwela wela te. C'est vrai. Mais manzo to ndenge zo memayo. OK. Koya na mukili ezanga te muna senga ba changa na kolo mukili. Comment na ina mukili na komi na maela ko kata press ngamo ko tatu na ko tamba na ko bunga te. Menzela ko bonga nzoke za na bikila na komi press na bonga sana na luka. Oh. Éviter sur ça comme ça. Écoute. Faut même comme na loba. Et loko ezangi ba tunde déformer ba.
bokende église balobi lipamboli tu euti na nzambe oui penda kila nyonso par mususu kosala eza molimo te fo nzoto bimelu eluka est-ce que kotonda fo molimo te kolatelamba fo molimo te faut yeba tout bien voilà vie et na betape moko komela rabatu et na makamse ko komela yo sabate ya yo engagement ka komona yo moko kolo yo komi yo na kimukolo samboke pesi yo soni ni na ngaloba landanga bien voilà réussite voilà et ça objectif réussite na lobaka eza comme patron te wana etali bansalon nzambe nga réussite na nga olongwa na niveau ko dépendre na batu okoma yo moko na makambo kosala tina mwasi na bana balobaki papa yeyo okoza no locataire okufi bofuteli mais tatol panga bite muto afutela nga bien mwasi fo balobaki te mobali asomba mutuka te matiki nga na kimia fo bana balobaki te totangaki mpenza te mais papa solo yeyo nde réussite mpa na nga tu batanga te na vie tolobaka likambo ndenge eza étude eza mpona mutu tu mais bato nyonso batanga te kobonga eza la plupart ya bato batanga mais la plupart ya bato babonga te nde bato batanga te nde babonga nazoba no clair ntango nalobaka ke ntango wana babalabala est-ce que tous les ndako esali 50 ndako bango to bauniversitaire bafoyu baza bakomersa baza moko bamonaki vie claire etaki komipesa na bale akomi le joueur babetele maboko asombi mpe ndako mosusu akenda kobunda mitumba karate papa akomi mpe jidoka abundi asu mpe mede asombi ndako mosusu mpe na nzela ma ya bandai moko kotambusa babilamba papa akomi na voyage mpe akomi loye babalingi asombi ndako pour comprendre muso ezaka bandi muyibi aya komona ke fois lukina ba risque ya kufi te mbongo wana azokele ba boutique ba essence kotex ba ma afungwa vie ezande calcul ya G so yo moko foye ba ke nga na niveau na komi na zana souci ko pesa nga raison ko vivre toté agi na nga natalela nanu batu tongo moko na luka ndeko bonge bandaka na yo ba ko transférer ko bonga lokwa document soko zo mona ngo pambo ko kufa 20 obimisa moto kabela ki yo faute parce que lobi bako transformer ko bonga lokola bako transférer yo lokola famille to mona au communage be yako zo $100,000 ngo to tikaki mapango 6 ya tata yo zo 100,000 bakancho ke no sa makambo o bonga po communage ba tutu bazwaka nzoka nina age okola côté mbongo bébé mbongo ba pesa 100,000 lekio kilo ke sana kindumba accident okufi batu ba pesa ko bomengo ba su faute o pesa ki po pona ni mazali pe pia kere makola ki to sala nini donc fallait ko tikeka ba misusu bazana age ba 40 ba 25 ans kutu soko pesa esi po nyoko depuis kala yango keba na facilité éviter son compagnie facilité na vite conseil gratuit bima challenger na opesa makambo be tuninga réussite nde réussite no transférer voilà bo kabela nzambe réussite na ndoto te okokufa ko tala makambo eza série etala yokanga omoni vie nzambe ato prier tina sang ata tindi bato basunga yo parfait uta na yo comment faire na ndako za na relation te ba ko tikelo ko bonga na ndako même yo mona ngo manka tango expliquer bato ba te za misala molili boka ngona balabala to ke église otubela mais soko bimo ke na compagnie era ni bino kwa wololama on tela ko bongo pesa kwa lichio tango temi ba ponio lelo koti na bisala sa lokolo prière mingi mundela talo makile tout longolo wana tuni ko place musu ndeko matanzambe zala alongo bikomba komba akomi na ndaka mundela ko sukula mutuka o kama lebo kuna mwasha mundela sepe na bokenda kutika na wenza somba kabilo lokwa garde corps o kama lebo kuna pala cho mutu komisho chauffeur cho kama mundela mkomsabi to kende faji na poto somba biloko komisho directeur mais comme là inga bongo te na peso ba récite nzela nzambe bolongo na mateba te kabino ko laisse biloko ba bébé batengo ezala ndeni pasteur ozoko pe na loba wana voilà kobonga nzambe eza boye kobonga nzambe pa di kokende église bateya lelio koza mutu mokila te lokolo prier mingi okoti bajeune otosi nzambe akosala ozonga na ndako okangi maboko owonga na nzambe mitu mikila te babiongo na kopo te biso toyaba na nzambe totaka misala pa apamba te ndepesi borate fi yango wana or tala kolo mokili akela mokili ayaka futela wapi oyeba kokola yesu kwata kofuta mbongo aleta bakeluka mbongo na munoko ya mbisi akofa na tasaka miracle be mbongo bimi $100 pourquoi ça a quitté foyeba comme nazo ba soko comprendre ngo boye makambo zolo ba pasteur batu bazo mema fina maseki tikana de cortico tuninga ko bonga voilà ko bonga ndeko zo cha Congo kaka payer ko za na manka me pano lipamboli eye et loko zo boma yo ozo tala pays lokola pano suki soko che fina o limite ko mona so changement te
kokota ka vie limite te okota vie na limite mukolo kokota hôpital ndo binza mpoko tinga na hôpital soko zo tala zala na leka na ba difficulté makambu tous les difficultés en vous mater tous les difficultés ne pas les mauvais sortir voilà ya na ba difficulté mutunza mato tiko tala po yeba ke soko longwe étape au changer nzamba ko tinga lo piaka 2 mois bato mona bango ba pile atiki na piaka po ata soko peso falati na niveau wana pire yo bokola na wololi yo leki na papa ko bengo na kombo otinde lobi aboy pa mono piaka na mono pa pamba okoyina bango te okomina idée que non so na zapiaka ba petit okopianga valeur te so na zapiaka mutalinga nga yeyo zwa maini elo zo bo mayo loka tamataba de monikeba soko nzamba peso ba mise à garde okola te okonuna te combien ba pesa confiance na famille ba kotsa mabele basé belé alo bano clair makambu so mona nzambe fo nzamba za na raison na makambu tout tant ba ka parfois les malheurs bon fondi maka na bato ba kota caché sa motif ba wolola ebolole ba kanga kota prison o so saka libanda ndada ya voilà alo bano clair na mona muto mwasi mobile kota rankine nzamba pekisa akota mobile ba difficulté moko ya somo mobile atuni e bana lingi petit mono nde makambu nange baby moi ça ça ni ba bete nzamba moi na venir moi ça respecter mobile que ce ba boti bana carte mobile ko kufa na tana te akufa na fese di kola souci na yindi c'est la pour moi ça mona dama be aki akima moi ça cela ko kangote matina pas ça ko selo chokobo oko bonga wana masa fini tu rappelles na moi si oko ça mobile wa lingo na vete ya pona mbongo ya mo pas ko danger voilà bika moko ko mi beche mobile somo so que simbi a changer oko mana mobile sakana zo telo kana formalité nzoka linga pe pembe fo mobile ala pa ngende ke moi ça fini nga yeyo qui rond point faut kutana ba biscade voilà ça challenge ko bima champion te ko linga to bima champion équipe sengi forfait ko ba valeur équipe ndenge za na niveau te on a so awa te mama na lo ba challenge ndenge ni challenge za ko la mka tongo ke ndiko pesa challenge challenge za to sala na poko za la tour buto ke ndola les challenge challenge za muso muto fandi boy zo bima na moi ba ba fandi zo we pona ko sans faire challenge challenge za ko tema porte à compagnie zo ba benga na liste ata ba benga te songa le me yaka sulo bien ça challenge challenge za muto zo ke na wenza te marcha te kata na biso vrai challenge za ke non na bimi na tongo pona réseau ke non ngana mona sans faire ko na poche ndengo challenge ndena na ba no clair fi so ko ba ka te yo kanga bien terrain ya balle za kwa mukili ba poste na terrain za lokola ba métier ba tuna vie voilà soko ye numéro 9 wana ba président na ba ministre pour 9 ndacha ka bi ko momene ko mangana na makwa ko akenda ka sango partout na acha gibi kingani lokati na pays nani président fachi ete so comprendre ba numéro 10 ba kabolo ka bale ba za ko ba directeur ba compagnie chaque compagnie ba directeur ba pesa ka ba tumisa misala ba distributeur ba défenseur desko ba biso ba vaurien ba tabimema mema amoni saki amemi kimpuka amoni ba tindiki kamie kufa de défenseur abo ka bale bisika nyos so aso pakate anu dégagement tir et que corner pour fika kimisi bieko bimema mema ka to la lanzala te to ko tsamboko na poka to lia fufu tous les gardiens bazande basi soko moni gardien mwasi voilà basi nyoso ba benga ba cha eze nyaza na ndako kengela ndako omona te gardien même na kufa to za grand jour fonction na kufa kota na kufa tellement bezonga boy wana ba mama ba kengela bana gardien sa basi tous les réserves parce que bano bana libumuna ba botamité wana bana réserve soko botamité ka koti terrain vie ba e bandi abandi challenge entraîneur nani kolo challenge ko comprendre que to yela ndenge ni voilà siko mabena yo oye na poste varezo lati poste na yo oye habité ndoko be bana kisasa bale matama amati bale kiteki akiti ana numéro 2 yo moni mutu mke mokila ngo fa demande ya kaka poste mona passe ko vivre exacté ameli pe masasi baba bale net ba biso ba défenseur voilà ngana nga bi dégager nazani médiateur on peut se musala ni ngeza numéro 2 aboka bale kana numéro 2 na ba no clair dès soka kangi ba le passe à police équipe on tient sabi ba biso soko boy ko pour bengo pembeni kita sima kendo pe pas tellement na ra biso la lanzala voilà bimema memande ba biso ba défenseur ba médiateur ba batanga ba directeur ba ministre de ba numéro 9 ou ba tchaka bi équipe ga et gagner après son plan de guerre bien parce que ma ben ayo côté terre zo ka ba supporter mingi ko le ka coach ko bima van soko yo kinga après ce conseil ngo ekende kitoko ekota kitoko ba supporter bata mukili ba beta kama boko pona kutinda batukana na danger omona kateke mutabeti asombi ndako apeni ba betele maboko mais lobo kuna ukia kufi
alingami te na plan nzamba tiaki na terrain. C'est ça. Amati po ba supporter ba betele maboko. Donc on a des jeu d'équipe. Quand tu t'as tali au joueur aussi ça match malgré tu vas commencer ba supporter. Si man la bima. Comment joueur musu ça si match a tchebité mais tikali suka. Équipe poli mais ya bimi te. Abonga te famille pauvre ba wolola ka nous anuni atosaki coach ko le ba supporter. Soko za mobola kanga munoko lukambo. Ba wolola te c'est pas sans nzambe ke batu. Ah bon? Masuka pembe. Conseil gratuit à vie. Batu ba prier l'étape Nicolas Lukidi. Na pe ce conseil. Konuna et l'équipe Bomengo tout na valeur. Voilà. Et là, tu vas éviter. Konuna et Zakate ko sambela toté. Et ça plan de guerre en Zambacha. Comment vous avez un million à Koufi na 50 ans? Comment vous avez tina quand on a 7 abeti? Pour comprendre des vies. Génération abiso to lingi français to lingi mbongo mais to boy konuna. Génération akala bazana ki mbongo me banuna mingi. So to ki bato akala o balunga ko basala kanini? Na mwana mwasi azopesa ba camarade valeur ko leka mama botai. Pour quoi batangi ba bi anglais ba makamba poto ko na mitu amoni mama pa. So bika mwana nga mama bino taone sele kapso to na ta mikolo yo. Na ta mikolo nde bazokota ka cimetière avant. Luka. Quand so polele tala ba théâtre, tala ba jeune garçon dikola pressé à vie. Ba tu bazana souci ko bonga sa ba tu na mbonge bimela ka wapi. Lelo ko mwana mutu moka uti kuna ba pesa simbongo tu soka bemiko masanga. Umela. Après $900 batika yo kota zeli mbongo boyebite. Or yo za lokola ye comment moi ebimi pona bino nyoso za maladi te moboyi ko pesi bino o congé lokwa mutakenda maki. Voilà. On tout fait ça. Er makilana maeza. Mama boti akomi ko lemba mateka ka makala, ateka ka pétrole. Mama tambusa ka manyoko. Ore ya ko pema bino boti bokoli bolukila me bino bobiba goyo mutateka ka koli ali sa basu bino. Osomona ngo normal. Non, même na li fait le makambo ezata bate yayo. Amen. So yo kingo ko songa shika. Na ba no clair. Oui. Tant eza mbongo. C'est ça. Maman, ceux qui moteur eza bien, camion eza bien, kentika ko kendo bula. Voilà. Camion en panne ndeko ta garage. Yo ke garage sans panne. Ba ko découvrir. Comment conseiller batu ba frena on a pas ce mutambola yo ba kangote. Maman na lo ba no polele. So zo kanga na peso original raison. Surtout eza kambeba na moto ati moi 6e akangisu maboko. Akoti mwasi na konti ya lise oya tonda kate na ndako bako mibale. Mama oya lembia linga kufa zo zela mwana zongi sila ima zile sasu mwana tina kimukolo kisimbi atakola kate muto evimba. Yo kanga na te original. Boche vi na kakabino moko. Na zo ko biso makambo na sérieux. Mon frère, premier ennemi na yo kolo yo ya yo. Na peso conseil. Soko yo ki batu soni okolela ya solo. Na vie ko bongeza courage nzamba pesi yo e konzo pe mata foza na calcule ba souci makamozana mona vie ko betela ba tuto ko wolola ma bimali kokoto aussi sa makamono to ba ko mona ba ko kama e yazaki na raison ko linga kate soko za pia ko expliquer makamono ba ko mona ridicule kwa golole mais makamono même mutali boma simba kisma selo to beta ngona fulu ya batute comment tu boma kenda na fulu nyoso pasi liboma asamba fulu pona. Comment ça li bomé fa fana na bafulu nyoso mazo tirer bafulu oyo te fona fana o na oyo ayebinde ndenge nini yesa so liboma bongo yo so zo kanga na chuma na sekina tala voilà ndimanga voilà omani kumkili voilà biso moto ba fautif il faut qu'on vivre na loi ba nyama oyo abimite akudame te loi na ti amoko za bébé ba bomba kona mama na ba no clair ma frère so yo kinga oyi batu fo bateya mana l'église bateya batu original vie bokote batu no molimo te molimo eza makambo soko longwe soko ozala poko malobi fo mukilinde sala po mukilinde sala fo na tele manaki de place ko lie eza na tondi nde na kopesi nzambe merci kolo mokisiko azwi engagement okomisa ngalo lobi komanga na lie te menace la lobi sana tonda nzoto kokota na manka donc on a fait prière mingi makufi et ba fufute makasi a comprendre ki mateya mabe loko ba bisaka za mutu mikila te pana ye azosela ko bonga fo ba ko lutter soki ndenge ni or nzela ko bonga fo za cascadeur ko bandi na 1-8 ba tricher na nzela ko bonga te conseil gratuit vie eza mama na bagare yo ma vie eza na répétition loko jora nga ko lenya na ba zali ba ventiler belé e komelanga c'est na za pia ka souci à vie ko peka $10 na wangani ke na kemba ki des semaines ennemi na nga numéro 1 kolia orena talande na nyoko maki na leki mabena rembourser ta kolia rien mbangu na bar deux bières loka liboso fona mela deux bières na ndimi na bebisa 5000 na makamezanga tina o etinga na vie et lamba na nga kolata pepsoda na nga ya konika mine jamais na koma itina niveau moko ngai bros e buka na nget kala ndam
nazobima nango na ntongo lokola sa tonge me napoka nakenda komela nga azokende omela masanga na simbi 20 000 francs me nazosenga savon kutu ya moto azokola bilamba savon ya poussière atielanga moke mpona tia na mutu na boyi kosukolanga na savon ya bien me mpona kende osisa mbongo na bar nde mpasi nakotanga bi naza ennemi na ngai numéro 1 nzambe akosala te soki nzoto apesanga nalingi yango te nakoprogresse comment mapena bambela pays foti eza te po modele na ngai te bapenga pays fo nabebisa nga première entretien nazongisi ngai na temps non soki ozwi mbongo eloka liboso orembourse yo komo otambwisi camion mingi mpo kotia na station soboya lobi kovoyage ndenge nini premier conseil domonaki ennemi na ngai masanga nazonga na mbimbi ti lelo mbimbi nakomona sava nzambe atali te bando comprendre idée nakolaki na age me nazangaki mbongo soki nakendaki na église bango bani okoli mingi eza mvute bakangi yo na famille o nzambe atali ke nakoli na age me kote mbongo naza na mayele te fatikanga bongo tana kokoma mayele nazongi shiga naolekisa lere pamba tala ta ezoleka nana moto akopuye nga te so nalali nzala moto akopuye nga 100 francs aza te soki nga kolo nga fo nalukela nga école primaire nakoli na age me nzambe atenga na kote vi école primaire naye kobandela calcul ya setana se rattrape lelo esimbi to ça 100 fois mona 1000 francs na valeur linga 1000 mona 10 000 sinon te faux ça ekonzo komata te koma nyama lokola tabaleka mutu ne konzo tabatanga liaka matiti ti musa bombaka na poche eza ekonzo ere bakofungolanga te batenga na singa journée yango oyo nabombaki na sani na lia moyen na konda eza te en tout cas si ozokomprendre makambo na oloba en tout cas pasteur tala asekina calcul simple to komplikaka vi tokosela mfutema na satan voilà mais peut-être ça comprendre écoute na biso tuninga cours ya récite cours na expliquer yango partout au monde entier c'est ka kobongaka yango bakenda po to lisika malunga to zela bango basomba batanda kuna gisasa to boye rien bakota na makamna loboy to ya tour na songi musana ngati lelo eza na so banga feka mo kote to ngana ke na poto na kokende ngata na binaki ndeta zinga nzemo na kokende so binaki ndé Japon Europe na kokende Dieu m'entend parler amen na bonga te menzamba zo sala boyaka wana na makope na betaka papa ezobima yango moni na biso conseil ke po bongeza mayele na ina bato balela kan TV likolanza la boyedenga c'est un lâche mutabwe nzamba bomake noki oteki pas sinon pas bato nzoka minzo to bobatami na nzambe comment se livrer avant mais tout le monde ndeko na olité na emission kaka wana etalié na emission kabilela lela na etalié azande compétent comment incompétent parce que okolela ndeni yozana tala bakataki makolo akomaki aveugle non kasi mbongo nyonso azaki nango investir nango na voyage nyonso azaki nango okozala zobe akosala makambo kende pourquoi ndema na vie faut na position voilà kotiaka camion na parking te bato bamata ozana essence ya leme ezangi retour voilà nano bano polele nga asaka makambo na fierté nga nakozala na mbongo moke te nasala wenza soso mpo balula solo na quartier metonisanga na bana na ndako te mpo nini lokuma ezanga motu na makolo so mama tembele na ngai bawolola molie botondi bana balamuki na ton papa totondaki zonse ya c'est ça eloko ozomatolaki sasa minene nga nakofage na esengo te ata fana sala voyage nakalikelaki déjà bilan ntango nakendaki ma réserve ezalaki nakomaki mpe bien nafutelaki mpe nakoki kofutela na biso so naloba nini na vie conseil gratuit kokaba dignité no pa bato tokobima ridicule je te jure mama soko sana mobali kobetaki masolo ya famille na bino mingi ya pasi te akobayele na yo c'est ça oyo na bano clair vie ezaka na dignité okozala olie te soki obimi kote bato baza melangenge loko otondi sekatelaka nano kocheke même bandeko tu oza na bandeko tu na famille kotalaka n'importe qui te yana ndeko mosoki etala ye papa so fufu abimisi o ridicule kotinda kosala boye komemiso bana ba 9 ans lokwa jemba bolole clair voilà kena pa ndeko mosoki azopresente nga pa mombai naye lokwa boy moi ndeko nanga oyo john nayebisa koye adama na tembe ya solo moi po boye eza teme ya fufu na moto soko osiliki orate nyonso momika ana raison ayebiso penda vrai wana biographie anaseka wana biographie ayebisinga penda biographie kozanga oyo kosala makambo soki okanaki te nakanesa mpo nzambe atianga nde awa nalinga te naza congolais nalingai nga soki opana ngai naza congolais te te kokoza congolais eza lisuma eza koka badeshe ya satan ebimisa congolais ola aza na motema mabe ya somo rankine euti nde na bano makondimanga lelo congolais aza mauvais tina sang comment pasi toomona eza satana te eza nani quelques-uns ondimelanga te so oyoki nga na expliqué original voilà un jour bokopianga raison
Mutoka Lumumba kufa na Congo babomena na étranger. Est-ce ba yaso na ba belge babomana Lumumba. Akufa na pays étranger akufa na RDC. Azaka pe muto te ko ba ki partout pas azaki da premier ministre. Mais comment babomena na Congo boko seli ba belge. Comment pas na bino muta kota ti pa na bino babomo pa na bino ba ko seli ba pai. Bino moko bo livrer so bo pexaka kufa ngaba kufa. Boko sikola ti ba monima. Na ba na bino polele. Bana Lumumba ya solo baza bazolala nzala. Mais pour nous faire un miner, $100,000 champion. Comment vous avez les métiers à niveau, on n'a pas ça ça va natika tambon va vivre. Comme si on a eu Sabine na bomba repelé. Maman, tu linga mina Congo te. Bibembe ke si métier au monde balika ke kuna métropole. Ba venturier. A kufa likora $40 na mama emu. Mettons ba ki a kufi dépenser ko bina $10,000. Mais ben baso kama ba ki kuna na métropole likora $40. Et beba kabwe. Mama zala Congolo mona makambo. Voilà. Et on a papa et bela zo kufa l'hôpital zo tuna banonga na benga na mboka na tangisa babonga kaka bango bayoki azobela kara muko bayoki akufi bakunda ete wana siko na muto bembi on ba cholaka bomoni papa o azwanga en charge banda mboka c'est lelo na za ministre po na ye on a bazo chole na simaliwa metango atala ki pona ko pesa ta $100 bazela congolais soko ndiminga tetaliyo ba congolais bazo kemba na ba compagnie ba konzi ba lekera ba mona ba libanais nde ba kembi ba nyoko la biso nana réclama biso oh libanais ko sa mabe soko ke funda ba soda ba muta ba kanga liboso yo libanais le ka pembeni za yote bango congolais complexe na lo bana yo c'est ça na tra ba libanais muso na ba chinois soko talika ba monde ba zaka na ba boutique o mona ke oya vaya wando bundisa ba soso na mboka na ba o ya wazo benga mutu moko ba sala na l'état ceux qui députés ceux qui ne ba soko na bonga na ko batama ayo zaka moni camarade nanga bete pe na lipeka et mon condi biso to so pesa respect na pays na biso so simbelo kwa massa yo uti mboko bando tambusa malala oye aba pesho mabuti ko na mbongo lo ka balinge konzokole yo moni ba tande ba balinge konzokole ka biso libana ko oya so sala konzo papa na ba wara bangindi yo Congolo so pe $200 na bar la question ça face bay mais muninga zo tala non na bongite fona non lo ba no clair libanais soka kembi azuise muninga ya ko letena nzela lekate kota na facilité boutique mi ba leteka so so ça marchandise nanga etikali ayo Congolais kende poto kutai nzela ko peso faire kutana mundela election nzela sima ndenge ya nyoka meyo penyo nyokwa nemi Congolais Congolais mutu te o na lo ba no kana marché voilà na pesa ka ba mbote kana pesa ndena mona ka zo mbote ba wa vrai na bi lo ka beriki manzaka ba Marco loko ba papa Emmanuel na misu ba mbala somao ya moi mi kepi ya bien baza voilà pembe mazoko ça na biso vérité c'est ça tala cause la congolais ali souma na lo bango majiski makambe tali pays ba bongisa ba sombi ba intérieur ba che muto zo futa mapona makambe tali pays bongisa place wona na quartier po zo lokumu ke na air na ngande makambe bongaka aboya ti lelo ke taba singa na kaluka e fanda na ba jeep aboya kotonga ti lelo mauvaise du frère ko boya ko bongisa mboke uti wapi soki moko Congolo ini Congolo ko bongisa nini bazoli ya mbongo pona bisayo makamso comme na ba no clair na 21e siècle côté nyonso comme Android Congo etkene na kokama fufu mukolo kola ngana ba 35 40 omona ngana zo tambo ndena kela la tour butu ndo nazo ka ndeko ni ko tondisa ngana zo ngana lala nazo tambra poka na tonda Congo mutazo sala permettre les temps parce que fouté mbongo mo soko talo ko kamwa directeur ba benga chef à compagnie voilà ce qui o ba sala kawana o benga ba journal ba kota na compagnie est-ce que va faire bango ba toucher ba salaire ba $250 mais kendo tela mbongo ba journal ba 18,000 francs na semaine ba kata chaque mutu 1000 sinon to ko bengote nana vérifier bango a toucher ka bien mazoi ba subino ba bola mais congolais parce que ba congolais kende ba compagnie mo na makam na lo ba no makambo a vérité et on moni cause la congolais faut maintenant ça tape pembe na nyena ko mutema ti butu congolais ça maman esprit mabe voilà ba yo kata bana mawate beaucoup ça na souci à génération pays te beaucoup tika la PC côté c'est que ça na ba kisi a poto le ki Afrique mais ba kisi mindele ba bongisa po poto bino pona ko bongisa passe tala kan de ko na bino mo ka onginda ba ko baki na banzembo kendo tele na ville ka bakambo mais tala bande ko na bino so bakenda ko tele mamulonga permettre 50 ba bande ko apesa nani ilote bakana kabaki $3,000 lukumet kay na TV kyo bande ko ne ba sili matama ka ko tambola ma papa sili boya lobi akomisa ba ko bata matanga so ba yo balambi fufu ba kaboli bangwali ako pesa bango conseil si ko ndira entraîneur so tinda penalty na jeu plastique bon j'attends mes 5 ans na ko benga bino mercredi oncle si tu na ngako makasi ya fortifié mouvement ba congolais pour ça que ba bongi to comme belé famille lokumu nanga et baby na yebisa yo voilà
bala congolais mais mona poto mona boy pour mona bambandana ya mindele mo alo beza te lokwa meme na poto kanga muno munoko congolais utanga na komi Dubai na moni lokwa malonga te batonga Dubai kaki toke ça paye lokwa ba pays nyos voilà na fa na Dubai banda c'est na mona ngo normal je te dis kolenga mukilité omani na RDC okobotela mwasi mutuka likola shawarma on a vu Congo bien Congolais ça complexé sur l'excès place à shawarma au sombelo moka $9 mona lengi mobala malonga ya kibo malibala pa pamba talaka ba Congolais bazalia ana mobala lingai na vérité abeta ba copie mais ata soutien monate ngoko si sambongo bongo to bimi mais mobala poto ayebi ete bando baka jetem mo tinde ba foto mitakala ko kanga tchai tala masoko tik tala si kamoni ko za mobile na Congo po bala foza motema lokolanga placement inga mobala bozana mama kimia libala saka bomengo te so mobala zo lié sans vandisa yo sala les mabalo to lulu to betara maboko balika na passe soko lingi fi passe to ko mona bonheur te voilà lingo za na témoignage mobile na motema andolando partout ba baka simbela okisi rien abombanga na ba diffito moi si musako kate voilà le balika si mobile za piaka okimi omoni mbongo olandi mais ba chel baka na ba go baka na ba choix na cop mais ça rappelle na bolingo lingi soko combien ma bisa quand tu relis soso na lo sondo de malam voilà mutu orole zanga soso na lo sondo batu bakumi si pesa biloko lokumi za cher mais tantôt national ma tembe na fufunde na kozana groupe matembe na tonko na lengo na po ça lelo ko po ça ozana kimia en tout cas libale za ka choix na mwana mwasi baye kobale no mbala mutuka boy famille afinge ozamfute mobala mapapa ke ba seki mena suka ya mutuka kufa na tida makambe beba lupango des autres babotole makambo alaksaka mwasi te metanga kufi bana bota pembeni kwa mobulu babima famille mwana batira na loko ezate mais moi so to finga na mapapa na mobali bana na mapapa pa bazo kimia bakenda poto te mais soko tali bango ba résident ba problème ma famille po mobala mona clair faut ba makambo na lo bana voilà loko ba mibino bozangi concentration bolingi kamia sika sabo tu na frein boko kufa na accident biso to mati ba kamia ki saka so ki mambangu te meza na frein malonga to sala accident te to comme en retard mais to comme à l'aise voilà comme na so polele so yo kinga zwa vi na ndenge kenda mama kolenga mutu te pesa na mutu respect bango mutapesi yo pema voilà vio zo te lokolo za toke na mona ba joueur ba équipe 4 abeta te mukolo kotaka na suka bota lokume équipe nyonso oui ba challenge donc tu vas tout ba tsabi na match ba banda photo ne bande akota na suka mamema lokume équipe atoki te match bien malonga kombe ke libela faut ba comme na loba voilà challenger makasi ngana bibale te mena bina placement ngona zo chabi makasi bino boye bibale boye bien placement yango bozo fute makasi yo motolingo eba histoire mboka tala Lumumba Djoke indépendance ya bandaka ngo depuis 58 première table ronde système maribo moka ndaka te poyaka table ronde économique te 59 foyer ko kena table ronde économique CNN TV okomona historia l'intégralité oya bake seulement ko ya linganga te afanda atiaka magazine erima 76 a jo telemela mobutu biso toyebi 83 po maréchal Salemaka po makelele par nani Lourdes Bururu premier ministre Sapou Karibasi Gourougoumès sa commune exercée depuis 84 yoringo mona historique yeba yango CNN TV innovation CNN TV makambo asika Rianja CNN TV Rianja CNN TV Mpombe Oh, ba petit, là, ba comment bisala, tala. CNN TV, comment bilakisa, la kisa. CNN TV, c'est un moko. CNN TV officiel TV. Abi ba toi comme soutien. Ah ba pour ba misuboye. CNN TV, eko pico makambo solo. CNN TV, eko simbali sembe. CNN TV, eko pico théâtre ya solo. CNN TV, eko tala ba gag ya solo. Ate, CNN TV, kata bango lisembe. CNN TV Simba bango limpombe CNN TV akati kata bao Simba bango limpombe